Éternel, merci pour l'amour immense qui est la parole que tu as manifestée envers nous, l'humanité, en envoyant Jésus-Christ afin qu'on devienne ses imitateurs en marchant dans la sanctification. Hébreux 12:14 déclare que sans la sanctification, personne ne te verra. 1 Jean 7:3 montre que l'amour envers toi consiste à garder tes commandements en parole. Oyo ya lisumu ezali kotonga matango moto azana na bomoi na mokili. Na masumo moto azosala azotika te, na masumo moto azosala azoyambola te. Nzoto wana ezotongama malembe mokolo kokufa nde okomi mona nango. Lobi na lobelaki likambo ba démon abatteur okozala yo moko te, tango ozokata motema okozala na ba oyo babengi ba démon abatteur. Bango nde na mokili basungaki yo okufa kati na masumo. Ya moto tango ezobima image yango oyo tozolakisa moto tango akufi âme ebimi na nzoto, âme tango ebimi na nzoto, âme ekobima na nzoto oyo yo obongisaki tango ozalaki nango na mokili. Alors qu'est-ce qui se passe tango moto aza vivant? Moto nyonso oyo aza awa, si réellement aux âmes Christo, aux âmes nzoto ba Christo, âme na yo eza nango. Soki aux âmes na Christo te, âme na yo eza déjà na nzoto ya lisumu. Donc nzoto yango eza lolenge nini, âme eza na kati. Tango yo ozosala masumu ozotika te, ozo construire déjà nzoto yo, ozotonga nzoto yo mpona âme na yo. Alors mokolo kokufa âme ekobima mopepe te, âme ekobima na nzoto. Donc ba o nyonso bakufa ezala ba chrétien ezala ba païen ici ka bazali bazana banzoto yo bango bazaki temps ya kobongisa temps bazalaki na mokili oyo nazolobela ya ba païen ya ba chrétien na ko expliquer ngo lolenge ni parce que ba chrétien na ba païen bazala lolenge moko te oyo nazolobela bato na masumu tango nyonso tongaki ofingaki ozwaki temps confesser masumu te kotika te okufi pe bongo okomi mona na nzoto ya lisumu. Alobelaki ba démon abatteur, bangonde basungaki yo okufa na masumu tango ozalaki na mokili bayokisaki yo lisumu elengi e bangonde mutu bakokende na yo e tango bokokende na lifelo na lobaki eloko liboso fo bayamba yo eza na lolenge bayambaka même na lola bayambaka bato bao nyonso bazokufa ba chrétien tango bazokota bayambaka bango na ko expliquer ya ba chrétien na deuxième partie. Baoyo pe bakufi kati na masumu bayambaka bango. Yango bomoni lobi na yebisaki bino eloko liboso babengaki biso bazoba. Na mokili na bino, mokonzi na bino alobaki azali nzela, azali solo pe aza bomoi. Donc barobenga bino bazoba, wana eza lolenge ba accueillir bino boza mayele te. Boza bazoba. Pourquoi? Barotalisa bino Jean chapitre 14 verset 6 ndenge lobi Jésus-Christ est le chemin, la vérité et la vie. Dans le lengeni ni mokonzi na bino ayebisaki bino même rejetaki. Et na lobaki ke batu balobaki eza envoûtement. Kuna ba yebisio balobi simaliwa envoûtement eza raté. Et na lobaki to longwaki wana tokeli susu place mususu. Kuna nde sika bandeko oyo bakomaki avant biso tokutaki na mulongo. Na expliquaki ezalaki na démon moko azalaki liboso oyo babandeko benga prince. Démon wana na lobaki azalaki na maseke mibale mbanga ya bantaba suka maboko ya banyama suka makolo ya banyama mais kati ya nzoto azalaki na forme ya mibali. Démon wana na lobaki azalaki na bâton et bato nyonso bazokufa na masumu bazoclasser bango liboso na yo. Alors qu'est-ce qui se passe? Bato oyo bazoya wana oyo bakomaki liboso na biso ntango biso toyaki batie biso na molongo bazalaki kosenga ngolu po bazonga na mokili oyo baya kobongola motema. Ngape na bongolaka na nga motema na mokili basalelaki nga libondeli mais nayaki ko se rendre compte esika wana ke na bongolaka na nga motema te ndenga pe na bandaki kolela nazosenga ngolu po pasi ya kuna ezaka tellement makasi boyo kaka bakri bato bazoganga na lembi ato lembi kuna balembaka te mutazoganga na suki kuna basukaka te mutazoganga pasi
pasi eleki donc pasi yango elekaka nango kaka moto azokanga nazokoka lisusu te donc okokoka ngo pete po ezalaka kaka bongo donc bakri ya makasi koganga pasi nde biso tosengi ngolu tozonga na mokili mais demo wana telemaki na kiti na ye ntango prince ya satan atelemi na kiti na ye niveau bademo nyonso basemoka na biso bachola biso baseka biso ndeko soki okufi na masumu lolenge bademo bakochola mpe koseka yo na mokili oza lolendo olingaka te bachola yo olingaka te baseka yo mais yakuna eza tellement makasi ntango asilisi eza na biloko misato alobaki na biso oyo ezalaki sous forme ya baquestion abandi nanu korapele biso que avant biso toya kuna tokufa touti na mokili ayebisi biso mokili oyo bino bozosenga bozonga bouti kuna ya liboso alobi na biso na mokili oyo bino bouti eske boyambaki ye nakuta bango teke bazotanga nkombo ya Yesu Kristo eske boyambaki ye soki boyambaki ye bolingaki boya awa te na mokili bayebisaki bino esengelaki boyamba ye soki boyambaki ye bolingaki boya awa te ndeko kuna ezalaki kaka kolela nga nazoloba nayambaki ye bademo bayebisi nga balobi oyambaki ye te po soki oyambaki ye olingaki otikala lolenge ozalaka te olingaki ochange lokola ochangeaka te mokonzi na bino otikalaka koyamba ye te nayoka enseignement wana epa bademo ke moto oyo ayambi Yesu Kristo atikalaka te lolenge azalaki na kala wana nde bademo bazoyebisa biso esengeli ya achange e nyonso bango babandaki koloba oyo nakuta kuna ezalaki condamné na maloba na Nzambe nyonso ya bango se condamné na maloba Nzambe ndeko nabandaki kolela mpona nini nayambaki ye te me na mokili babengaki nga mokristo na mokili oyo tozali nayambaki mpe Yesu Kristo ndenge bato ebele na mokili bazoloba bayamba Yesu Kristo me esengeli tosala keba lelo ozoloba oyamba Yesu Kristo osalelaka ye eske soki Yesu Kristo aye okokende na ye soko okufi lelo eske okokota lola ndeko ntango tozolela mutu na mutu kuna azolela na ndenge na ye bademo bazoseka bademo bazochola biso ntango basisi koseka alobi na biso eloko ya mibale bino nyonso oyo boza awa bozosenga bozonga na mokili na mokili oyo bozosenga bozonga bouti kuna eske botosaki ye apesaki bino mibeko oyo esengelaki na bino kotosa me botosaki te mongongo moko ebandi koganga que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite les jours et nuits pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit et ce qui va. Mokanda mibeko oyo elongwa liboso na yote. Tanga yango tongo pe pokwa tosa petia na misala. Ndeko na banzi kolela na tosa kite pona nini. Bademo bazolo babotosa ki mokonzi na bino te. Soki botosa kiye bolinga ki bozala awate. Et lokola bino botosaki ete yango bozalia. Ndeko na bandaki ko regretter. Nangonga wana nga posa na nga ezalaki na mona ngo lokola ndoto na lamuka na ndoto wana. Mais etikala jamais kozala ndoto ezalaki réalité. Na bandaki ko lota te na zalaki lisusu te na mokili. Ndeko nanga babandi ko seka biso tanto zolela. Wana nazo regretter. Esika wana pasteur azalaki te. Esika wana papa nanga azalaki te. Esika wana mama nanga azalaki te. Esika wana mutu moko te ya famille nanga azalaki. Ndeko
okokende rendre compte pas Yesu Kristo yo moko okende na moto te yebake na éternité moto na moto akokende na ndenge na ye ndeko tozolela tango basisi koseka alobi na biso eloko ya misato na mokili oyo bino bouti bozosenga bozonga est-ce que bosalelaki ye ngana bandai ko reconnaître que nasalelaki Yesu Kristo pourquoi parce que tant na nga nyonso na lekisa na service à protocole nazalaki na église mais bademo bayebisinga balobi te osalelaka mokonzi na bino te soki osalelaki ye olingaki ozala awa te mokonzi na bino ayambaka misala ya bato na masumu te ndenge ozosalela nzambe na kati ya etonga na ye oza moyembi oza na modération oza na service à protocole yebake soki ozalaka na bavi mibale oza hypocrite misala na yo nzambe ayambaka ngo te ebademo bayebisinga na ngongana ke nyonso nasalaki na mokili mokonzi atikalaka na ye koyamba ngo te mpo na bandai kotambola na kati ya masumu bademo balobi mokonzi na bino ayambaka misala ya bato na masumu te ndeko nalelaki tant nyonso nalekisaki na mosala ya nzambe mpo na nga nazomona soki na ye église nalati eloko ya molai na bombami pasteur oui okoko bombama pasteur aza moto lokola yo me nzambe aza na likolo ozobombama ye te parce que nzambe wana azomona yo bisika nyonso ndeko nalelaki na regretaki bamisusu bayebisi demo wana pasi eleki tozo souffrir sala biso atangolu demo wana gangi awa ngolu ezalaka te ngolu etikali mpona baoyo baza na bomoi nsima ya liwa ngolu ezalaka te nsima ya liwa ndeko na nga bakendaka kobongola motema te nsima ya liwa bayambaka Yesu Kristo te nsima ya liwa bakendaka kokonfese masumu te parce que nga na lifelo nakuta moto azokonfese vi na ye mobimba mabe nyonso asala na mokili mais kuna atokonfese Yesu olimbiso te eza nango lisusu important te ndeko nalelaki na mokili bayebisi bato purgatoire ezalaka te oyo tosambela mpona baoyo bakufa biso baoyo toza na bomoi toza na eloko ya kosala lisusu te mpona baoyo bakufa eloko osala eza te soki moto ozwaki temps ya kobongisa bomoi na ye te ntango azalaki na mokili esili na ngonga wana nzoto na nga esika batiaki nayebi te na ngonga wana nzoto na nga babandai kosala nango nini nayebi te baarrangement nini babandai kosala kuna na ndako nayebi te mais âme na nga ebandaki déjà korendre compte na lolenge ya mabe natambwisaki bomoi na nga ntango nazalaki na mokili demo wana oyo babandai kobenga prince akontinue koloba alobi bino moko ntango bozalaki na mokili boboyaki koyoka mokonzi na bino asalaki nyonso mpona kobenda bino matoyi mais bino boyokaki te nayebisaka bato na mokili makambo nga nakutana nango na lifelo nanzimaka na pasi ke moto akufa azanga koyoka liloba nzambe quelque part nanzimaka yango te parce que eza na makambo ebele esalamaka biloko balakisa biso kuna makambo tomona kuna tonamona nanzimaka te ke moto akoti na sala mabele sans koyeba vérité parce que liboso esambiselo moto akozala na raison akozala te akotikalaka mpe kozala te ndeko na nga demo wana bandi alobi avant bino bokufa eza na bato mosusu bakufaki oyo eza foto na nga ya liwa mibale bakangaka foto wana na obetela bino lisolo ntango nakoma na deuxième partie ayebisi biso alobi avant bino bokufa eza na bato mosusu bakufaki avant bino donc ntango bozalaki na mokili bomonaki bato kokufa esengeli toyeba eloko moko baningo tozomona bazokufa lelo oyeba ye te omona foto omona na tv oyoka sango na radio omona lindalala yebaki ezalaka message
pour na biso ba oto za na bomoi. Demo na lobi. Tango babanda ko mona baninga na bino ko kufa. Ezalaki mokonzi na bino ko ebisa bino bobongama. Liwe muninga elobelaka yo juste mbongama. A continuer lobi mokonzi na bino bande ko ebisa bino bobongama. Pona nini? Oyo akufi lelo. Eza tourna ye ekokaki kozala pe. Soki bongami nanu te bongama. Mais lelo liwe comme un scandale. Bato bazo ya matanga. Sima ya matanga. Baba nyonso etondi. Babosani ke muninga na bazaki na une semaine passée, 3 jours passés, 2 semaines passées, 1 mois passé, 2 mois passés. Lelo akei lobi ekozala tourna bango. Bamituna kate muninga ero aza wapi azo sala nini ndeko na lelaki effectivement namona ki baninga kokufa namona ka baninga kokufa. Est-ce que tant on azala ki na mokili ponanga na tiraki ata leçon pour la ngana tiraka leçon te ndeko na leli mutu na mutu kuna zolela na ndenge na ye bana mike bakoko ba mama ba papa bazolela poleli starakei mayeba ke kokufa ya moninga eza message pona yo milengela lobi ekozala tour na yo tango tozolela bazo tseka biso toujours ayeko ebisa biso eloko mosusu ayebisi biso tango tozalaki na mokili tomonaki ba accident osala ba accident oyo tomonaki to toyokaki ezalaki ba message mpona biso soki bayebisi yo okokokufa na accident wana place olobi sans effet na kombo na Yesu. Mais accident za na lolenge belé bawo bazomata na ba avion baosala ba crash lisusu baotambola na babato baosala ba naufrage na motuka bazosala donc accident za na lolenge ebele e bayebisi biso accident nyonso tomonaka na mokili to accident nyonso toyokaka sango nango atomoni te ezalaka déjà message mpona biso baoyo toza na mokili ke tomilengela lelo ekomeli bango ekokaki mpe kozala biso soki tomibongisi nanu te tomibongisa po un jour tokokokufa na accident lokola bango kuna kolela ezalaki effectivement tomonaki bato kokufa na accident toyokaki mpe basango accident tokipaki te mpona nini tozolela ezalaki pasi ayeko yebisa biso eloko mosusu alobi ntango bozalaki na mokili bobelaki ntango nyonso bobandaki kobela ezalaki message ndeko oyoki mutu pasi butu mobimba eza message mpona yo omilengela bademo bayebisi biso balobi bamaladi oyo bino bobandaki kobika nango kaka na ngonga wana oyo bozalaki na mokili ebele mpe babanda kokufa nango emaladi oyo bozobika nango mokolo moko ekoki omema bino na liwa c'est vrai tobelaki e bamaladi oyo tozobika nango lelo kaka ngongo oyo ozobela eza na bamisusu na même maladie bazokufa mais yo nzambe asali yo grâce obelaki baperfuse yo obiki mais eza misusu na se ya perfusion akasali crise akufi oui tobelaki mais tokipaki te mpona nini ezalaki kolela ya makasi ya pasi ayekoyebisa biso likambo ya kosambela wana ezalaki mutu na mutu azomona na projection na ye ayebisi biso bobandeko
nga na banda komona ndenge na banda ko ya église ba mateya ba banda koteya ba demo bazalaki nanga balakisinga babitala bazoteya yo obongo lino motema te tala bazoteya yo obongo la kino motema te tala bazoteya yo e bazola kisa yo ndenge oyaki na ndako nzambe ba mateya oyo yoka bademo bawe bisa yo tala obongo la kino motema te tala obongo la kino motema te mutuna mutanzolela na ndenge na donc na minute wana oza ko se condamner yo moko kena tambola ki mabe ndeko ezalaki pasi kolela ayeko ebisa biso lisusu likambo bakir dam bazolakisa moto na moto oyo aye na bakir dam ayebisi biso esengelaki boyambola bamasumu nyonso ntango bokendaki omona basali ya nzambe kuna nayekola nini bayebisi biso eza na masumu mosusu yo moko kokobondela nzambe nzambe alimbisi yo mais eza na masumu mosusu il faut komona mosali ya nzambe osengi nzambe bolimbisi c'est bon mais faut confesser yango omoni mosali ya nzambe mosali ya nzambe abondeli mpo na yo e ezalaki lokola nini okomona na tableau yo na mosali ya nzambe oye mbonga mama na biso wana ntukanga na ibaka mwana mwasi wana nga mutu na ibaka telefone na ye noko na biso wana nga pena mutu na ibaka montre na ye o confesse na yo mais ekomi na moment moko pasteur nga ndenge naza boye nalongolisa na nga mwasi kaka zemi moko na tableau wana tokomona pembeni chiffre 9 ebimi ntango chiffre 9 ezobima image na bino nyonso elongwe sikoyo na tableau wana ekomomona na nini lolenge nini olongolisaka basi to olongolisaki mwasi 9 zemi na mokili ndenge bobandaki soki okendaki osomba kisi na pharmacie kuna ezomona na ndenge okendaki osomba kisi na pharmacie ndenge mwasi amelaki kisi makili ezosopana azwi yango abwaki soki na dale soki na mai nyonso ezomonana kobanda ya liboso ya mibale soki mpo okendaki docteur pas docteur basali baaspiration to basali bakiretage nyonso eloko akobombama eza te kobanda na oyo ya liboso tina 9e et bademo tango ekomi na 9e zemi balakisi yo balobi tala awa okosaki olobaki bosolo te lokola yo tango okendaki liboso ya mosala nzambe okosaki masumu oyo okendaki koyambola ozwaki bolimbisi na yango te yango ozali awa soko okepa mosali ya nzambe loba likambo lolenge ezali kokosa eloko moko te ndeko kuna ezalaki regret na bande komona neti bazongisanga mpe na mokili donc nabandelaka makambo nyonso nalobango mpenza ezalaka abongo ezalaki déjà tard bayekolakisanga mokolo moko na culte pourquoi nasali service à protocole nalataki elamba molai tosilisi na culte pourquoi nakena ndako nalongoli eloko ya molai nalati eloko ya mokuse nazomimona ndenge na bimi nakei tokutani na makangu nanga kuna nazomona nyonso ezomonana ntango bozosala yango bademo bazoseka yo na lisumu wana donc façon baoseka yo ndeko eza pasi kotyola na koseka bademo osupporte yango te amimoni ndenge tokendaki tokoti ba tobimi ba tokoti boîte place nazalaki nazolela tolongwe na boîte ndenge tokotaki hotel tosilisi basalite nyonso nazongi mwana mobali wana apesaki nga mbongo ntango nazongi na ndako na depose mbongo nga nalobi nzambe omoni teke efaleka anabima na mwa mbala na nzambe omoni teke akabeli nga mbongo ekosunga nga na mbala moko bademo nazalaki na bango balobi tala awa esengelaki osenga mokonzi na bino bolimbisi yo ozopesa explication eza na ebele ya bato bapesaka explication liboso ya masumu
Et pas mon continent, explication, il bosse ma somme, ils ont réponds-toi. Nalelaki. Namoni scène ya mokolo wa. Okobosa ne côté, tu te souviens na acte wana ndenge salamaka. Et loko kuna okobosa na ezate. Et yebeke ndenge tozo vivre na mokili tout est filmé. Nyonso eza filmé. Na ba détail nango nyonso. Baeko la kisabiso lisusu ni. Baeko la kisabiso. Lolenge nini batu bakuta na sango malamu. Mais ba rejeta kayango. Ndeti na zambo enazo témoigner to mosali nzamba zali boso azoteya. Mutu moko azoleka nazoyoka nini wana. Oh, témoignage de comment ka sala expérience au kufala. Abatika batna ba aventure na bango pamba pamba wa. Yo kasi mutu ko kufala muka. Ba ba aventurier. Mokolo wana bakola kisayo. Ke sengela ki oyoka. Po ozwa lobiko na yo. Lokolo yoka kite. Ezalaki condamnation. Ndeko. Ba misusu place wana ba mono on dirait bazonga. Ba kanga yo yoka na makat. Moyen za lisusu te. Ozomi mona penana ndengo le kaka. Ba misusu bazwi ba megaphone na tongo to kaka na mongongo boye bazoteya. Bobongola mitema. Yesu Kristo azakoya. Ozu penda poussion fini na matoi bato ba mona ratongo te. Kako déranger batu pamba pam. Kuna bakola kisayo ke nembo yoka ki bongola motema. Esengela ki obongola. Lokolo bongola kite. Ole kisaki occasion pona yo. Bayekola kisa bande komsundenge bakendaka zoteya. Nzela yo hotel yo lobi barokende oluka musalate. Moi makasi boeka ko tambola. Nzoka ezalaki occasion pona yo nembo yo ki ya zoteya obongola motema. Balakisi na bawenze. Ndenge ni sango malamu eteya maka. Mais batu bazo ki pete. Ezalaki occasion po obongola motema olekisaki yango. Balakisi ba misusu nde basala ka évangélisation de porte à porte. Ndekwayo lobi nazana tante nazobima. Misusu babengana bango okomboli même mabele na bango. Mususu sopeli bango ba mai. Balakisi nyonso wana ezalaki occasion po bongola motema. Et ya pasi mingi ezaliki ozolekana. Yo ibaki eloko abatu na ndako. Batu bibale bazobeta lisolo en tout cas. Mwana alekisi moyibi wana yo yebi bango te. Mwana openza alekisi moyibi. Akokotika ku moyibi te. Mwana openza kinumba likotika te. Abimaka na papa wana ya kwa yo yebi te. Nzoka yo po bimaka na papa moko azaka pembeni ya veni na bino. Olekani na yo kipete. Mais mokolo wana ba olakiso ke oyoka ka lisolo wana na bato yo yebi te. Ezalaki nzela pona yo otika. Yango moni na lobaka ezana moto moko te. Akota na sama bele sanko yeba vérité. Balakisi ba mateya. Oyo bateya kabiso na église. Bazola kisa otala bateya ki obongola motema. Tala awa ndeko wana ezalaki muto azoganga, muto azolela. Baekola kisa biso. Lolendo oto zalaka nango pona koyamba Yesu Kristo. Yanga ezalaki nini? Na kati ya service à protocole. Soki moteya zoteya. Na motema nazoka pasi. Yesu Masiya zoloko. Nabanda koloba. Demo wana aute koyebisa biso lolendo oyo tosalaka pona koyamba Yesu Kristo. Palakisinga tango na bandai koyanda kwa Nzambe nazosala na service à protocole. Motei tango azoteya nga na motema nazotutisama. Makambo nasala keza mabe esengeli natika lelo penza esengeli na bongisa bomo inanga. Bongo motei na suka akoloba banani bali ko bongisa bomo ina bango na Yesu Kristo. Esika bazali batombola loboko.
nga place nazalaki na otombola loboko te nakomi lobela na kati na nga soni bato nyonso bayaka na ndako ya Nzambe bayebi nga naza mosali soki natomboli loboko bato wana bakotala bakoloba serire na bongolane na motema te soni bongo mokolo mosusu moteya koloba bato wana batelema lokola nazalaki na service ya protocole so naza ya kotelema na milobeli chance naza deja ya kotelema soki alobi baya liboso nga na oya liboso te soni bato nyonso baza na eglize bayebi nga naza mosali soki nake liboso bakoloba serire na bongola motema te soki bato batombolaki maboko to bato bayaki liboso ekomi na ngonga kosambela mpo na bango ngai esengeli nasambela ya kobombama mpo na soni bademo wana balobi na nga ke libondeli na nga oyo nabandaki kosala na soni etikalaka komata pa mokonzi na biso te mpo na nini mpo esengelaki te nayoka ye soni lokola nayokaki ye soni ye pa ayokaki nga soni ndeko nalelaki nabandaki komona lokola mokolo yango ezala bato na banani balingi babongisa na Yesu Kristo to bayamba Yesu Kristo naganga mpenza liboso bato nyonso ngai yeyo nazali awa moto na masumu mais moyen ezalaki lisusu te ebademo balobi tango nyonso bandaki koyoka mokonzi na bino soni obandaki kokitisa oyo ya bino obandaki kotombola oyo ya biso esengelaki te boyoka mokonzi na bino soni mpona kokonfese ye ndeko nalelaki nazomona ndenge bademo bazolakisa nga na image awa oyokaki mokonzi na bino soni awa oyokaki mokonzi na bino soni awa oyokaki mokonzi na bino soni ndeko nalelaki nzoka nde na mulongo wana eloko ya liboso oyo basalaki ezalaki kolakisa biso bato tokufi na masumu na mokili koyeba ete soko kufi na kati ya masumu eza mpo yo moko osepelaka na lisumu yo moko olingaki yango soki ozali place wana eza mpo yo moko oponaki yango omoni balakisi biso makambo oyo esalaki ke biso moko toya place wana toyaki kondimisama ke soki tozali kuna eza mpo biso moko tolingaki yo nsima nango okokomprendre malamu esika wana ndeko bato nyonso tozomona bazokufa na mokili bango nyonso bazokende esika moko te mwasi na mobali babalani bokanisa te ke bango nyonso bazokufa bazokende esika moko te papa ale moloto na lola mama Christine na lifelo ezosalama yo kokokota lola mobali na kelifelo mobali akokoka elola yo okelifelo bana bakokoka elola baparent bakelifelo eza possible ndeko nanga nsima na yango esengeli kosala nini esengeli sikoyo obeneficie na code oyo ekozala na tolo na yo na nzoto ya lisumu na tolo na biso awa ezalaki na oyo bazobenga plaque métallique moko ezalaki okokoma liboso ya demo wana oyo babandaki kobenga prince akozwa baton na ye akotuta na tolo na yo ntango akotuta na tolo na yo lisumu moko ekokoma mawa kuna na aprenake lisumu ya monene ezalaka te lisumu ya moke ezalaka te me ntango toza na mokili eza na makambo ezosalama eza na oyo babengaka péché chéri na oyo babengaka péché dominant péché chéri ntango oza na mokili péché dominant ntango okomi kuna nalobi bien lisumu ya monene eza te lisumu ya moke eza te péché chéri ntango oza na mokili
Tango kufi okomi kuna péché dominant. Na ndenge nini? Oza awa ozo sambela. Basali nzambe bazoteya yo balobi. Omoni batu nyonso batekaka ba boisson alcoolique ba okota lola te. Obimi libando budé. Obandi koloba baninga wana explication zo pesa. Ata bino moko na likambo pasteur alobi wana na kote. Lisumu ezalaka epa mutu azomela to pa mutu azoteka. Nga na melaka te na tekaka na nga nasali lisumu place ni. Ah pasteur ata alobi nga na kotika koteka te. Ayebi te ke ba gena na nga nde sala kana futa bana na nga classe. Ayebi te ke agena na nga nde sala kana futa ndako. Tangu otelemeli maloba nzambe ondimi lisumu wana odefendre yango wana ozana na mokili ekomi lisumu ya bolingo péché chéri lisumu oyo ozotika te oyo ozokontinuera kaka kosala yango na bolingo nyonso ebokoma meme kodefendre yango parce na komprenaka te nasala nyonso natika yango me nazokoka te na luka natika me nazokoka te tango ozana mokili eza péché chéri siko mokoloko kufa ekomi péché dominant. Péché dominant eza te ke po eleki masumu mosusu ekozala péché dominant po yango nde ekoservir yo lokola clé to empreinte oyo ezofongola cellule na yo. Donc parmi masumu oyo memi yebaki eza na lisumu moko ekozala empreinte to fongola o ezofungolela yo cellule na yo yango nde ekoapparaître awa lisumu olingaki mingi lisumu odefendaki oyo osopozaki même na basali ya nzambe olobi nakotika te nakolobise te ata pasteur avandisi biso loba kutu ba ange bakita to yesu ye moko akita nga na ye kolobana ti tokokota na lola yo kengeli moninga kanda okokota na lola ndenge nini enini ekosalama demo wana zwi baton atie yo na tolo ntango atie yo na tolo bademo ya bateur bakozwa yo bake na yo ti na porte ya selile oyo esengeli kokota yo telemi bademo ya bateur bakotaka na kati te bazalaka na mission ya kati te bademo ya bateur basukaka libanda mpo ifo bazonga na mokili baluka moto mosusu baposede ye. Alors yo tango kotelema donc bango bakolongwa wati yo okozonga na okokota pardon wana bango bazongi na moki tango telemi lisumu na yo ekongela ndenge bomoni lumière euti kuna ebeti awa ya yo ekobeta na porte tango ekobeta na porte ekofongola va moko ekouta na kati mopepe moko ekouta na kati ekoya libanda parce que eza permite na ba demo baza na kati baya ozwa libanda eza pe permite na ba o baza na libanda ba kotiso na kati. Alors tangu mopepe wana ekouta na kati eye libanda eza na ba place misatu ekoki kotuta yo ezo dépendre nango kokanisa teke mopepe kobenda benda yo kaka wu ekoti yo na kati eza bongo te soki atuti yo na mutu otelemi ndenge na simbi micro mopepe wana ekokanga yo lokola ba pince tango nazolobela pince eza oyo batechnicien basalelaka lokola pince ya monene bafini yo mutu mopepe wana ekobando balola yo ndenge omoni nazosala micro boye etie yo boye ekangi yo na mutu ebandi sikoyo koagite yo koningisa yo makasi ekozwa ta molai ya koningiso ntango ezoningiso kilo memi na mukongo pasi eza lisusu makasi nzoto ezosala lisusu pasi na douleur ndenge mopepe wana esali lokola pince ekangi yo na koningisa pasi ya makasi kuna ozoganga ozonyokwama ozolela nde esika nayebisaki bino ke tozomona te bisika bato bazokende mais soki bakomi kuna koganga bazoganga elekaki bato tokutaki na mulongo kolela na bango elekaki même biso ba otoyaki tangu ezoningiso to mulai ezokotiso malembe lokola nguma ndenge amelaka nyama
zokotisa yo to azomela moto malembe okotisa na kati. Position ya mibale soki mopepe wana ebimi eke tuti yo na lipeka il faut ezwa motu ezwi na kingo efini yango esali lokola pince ekangi yango ebandi koningisani ezoningisa makasi ezobendo malembe ti ekokotisa na kati. Position ya misatu eza makolo soki mopepe wana etuti yo na makolo ekoinverse yo makolo motu na se ebandi koagite yo ekomokotisa malembe. Alors tango okoti na kati yebake na kati kuna masumu na masumu eza na minioko nango. Soki okufaki na 40 masumu, okufaki na 30 masumu, okufaki na 50 masumu, yebake eza na basérie ya bademon oyo fo baniokola yo en fonction ya lisumu moko ndenge osalaki. Elisumu na lisumu eza na punition nango. Wana mokoti na kati na ko expliquer deux choses. Na lifelo eza na minioko eza pe na moto. Alors moto ya lifelo tozo kango lokwa moto mokilité parce que eza na façon nango ezikisaka ba. Et na ko expliquer bino tangu babwaka kinga na moto nini ona yo kaka. Moto esalaka nga ndenge nini eza lokola te bozwi mutu na mokili bozotumba azozika boleti epne. C'est différent, eza vraiment différent ekokani kuta tate. Na ko expliquer bino moto alifelo tango ozokota na moto tango ozovivre na moto ce qui se passe na minioko oyo eza en dehors ya moto. Na kati nayoka condamnation ya bandumba baza banani wana bademo nde bapesaka badetail wana. Condamnation liboso epa bandumba oyo nga nayokaki parce que nakolobaki lifelo eza tellement monene yebake oyo tomonaka ezaka juste partie nzambe nde ayebi mobimba nango ndenge ezali. Bandumba bazali ba oyo nyonso bavanda na mabala dote epesama te babala bango te. Soki okufi bozwi temps ya korepare yango te ntango ozalaki na mokili destination lifelo mabala ya yaka tovanda nzambe ayebi yango te. Fo bopesa dote na yo mwasi na mobali bosilisa makambo wana ntango boza na mokili. Kuna misusu babande kolela ngaka sinazalaki na ngaka na mwana mwasi wana ntango na sentaki ye mbongo ezalaki pasi mpona kobala yebake okozala na excuse ya kopesa te liboso bademo ke mbongo ezalaki pasi. Bango wana nyonso babengamaki bandumba sente mwana batu depo tia eze ovandisa ye lokolo okendeki kaka osali présentation esili ovandisa ye bongo oyo etikali osala te okufi bokoti kuna oza bandumba. Nakutaki lisusu banani bandumba baoyo nyonso babala osali mariage oye kodivorce nsima etango divorce moninga akufi te yo bali donc nazolobela ba deuxième bureau mabala ya mibale wana moninga akufi nanu te oyo bobalanaki na ye oza na droit akokota lola te kuna oza ndumba. Mobali abali yo bokabwani akufi nanu te babali yo libala ya mibali okota lola te. Mwasi obalaki akufi nanu te yo ke kobala mwasi mususu na yo na mwasi wana bokota lola te po boza bandumba. Esengelaki mwasi aliboto akufa po mobali abala kuna excuse bazalaki bandumba nakuti bandumba banani lisusu bana basi nyonso o bozolata bilamba ezolakisa baforme ya banzoto na bino
olati elamba ezui forme na yo ya nzoto olati jupe ekangi yo ezolakisa forme na yo ya nzoto ezala mokuse ezala molai olati robe ezala mokuse ezala molai ezolakisa forme na yo ya nzoto nakuta bango kuna bandumba wana bazwaki temps ya kose repentir te nakuti ba oyo babandaki kolata lokola nga tolo libanda libungu libanda mukongo libanda nakuta ba oyo nyonso balataki bakolan ba oyo nyonso balataki bapantalon na mokili bandumba kuna bana basi nyonso oyo balataki bakolan bapantalon bino nyonso basi oyo bolataka bakolan na bapantalon soki botiki te bose repentir te oza na droit okota lola te oza na elamba eza transparent bafouleur bozolata okotia te eloko na kati te olati yango kaka bongo na soutien oza na droit kokota lola te basaleli bino bajipa milai mwa jipete moko ya moke na se ezolakisa mipende oza na droit kokota lola te sikoyo na baoyo wana babandaki kolakisa bango nini yo obimaki na 10 000 mibali yo obimaki na 20 000 mibali yo obimaka na 5 000 mibali mosusu azoganga nazalaki vierge ntango nazalaki na mokili nayebaki mibali te na ekran na ye image ya vie na ye ekolakisaki akufaka mpe vierge mwana mwasi ayebaka mibali te mais ase retrouve kuna ndumba mais na mokili atikala nalobi bien atikala kobima ata na mwana mobali moko te kosangana ne nzoto bamama misusu bazolela nga nasalakaki ndumba te mobali na nga ayebaki nga nsima kobala nga na ekran ya vi na ye ezolakisa se réel mama wana akola malamu mama wana atikalaka na ye koyeba mibali misusu te ti babalaka ye mobali wana nda ayebaki ye ndenge moko na mibali mwana mobali mosusu azoloba nazalaki chasse nayebaka basi te mosusu alobi ngai kaka mwasi nango nabalaki wana image ezolakisa se réel atambolaki malamu nalobi bien nyonso bazokondane na bango bato kuna eza en rapport na makomi na nzambe bakoyebisa bino nini bakolakisa bino ntango bozalaki na mokili tala ndenge bobandaki kolata sikoyo ntango yo ozolata boye ezalaki na bana mibali oyo babandaki kotala yo akosuka na kotala yo te okomema ye na convoitise ntango omemi ye na convoitise na yo na ye ozosalaki ndumba mbala moko etina kati église chose étonnante bandumba bakoma na bayembi moyembi azolata azotenir ata compte te na talon na ye azoningisa nzoto bafrère baza wana okeli felo na baprotocole idem bandumba bozosala abomination na kati église bobongola mitema azolata jipa mokuse soko olobi ne mama yo ozomona bapetite lelo te balekela biso bamama bosi repentir ndeko na nga ezalaki kolela koganga konyokwama bayekolakisa lisusu bandumba banani bandumba eza baoyo nyonso ntongo bazalaki bafiance bayebanaki nzoto eza na eloko moko bayebisanga nayebisaka yango bato nyonso baza nano bafiance fiançaille ezalaka libala te soki boyebanaka nzoto na periode ya fiançaille ata bokota libala bokonfese pa mosali ya nzambe satan bosanaka lisumu te bato bakanisaka bon tosali na biso mariage bapamboli biso makambo esili lisumu bokonsomaki eske botubelaki yango ndeko satan alekisaka eloko te akosala semblant mais ntango bokota na kati yango bozomona mabala ebele lelo eza na baproblème ebele pourquoi avant boyebanaka nzoto bolobi lokola dote epesami esili nango
L'essentiel n'a pas si conseil au baïbisa kingana loba. Alors, fiançailles, les alibalate. Ba o nyoso baza ba fiancé, soki boye bana kinzoto, botika. Soki bokota kina libala boye bisa mosali en Nzambe en tout cas, limbisa, Nzambe pa limbisa, tokosaki. Tokosaki ke toyebana kina biso tenzoka toyebana déjà kala. Et Nzambe pe alimbisa biso. Bandumba lisusu banani bao nyonso bazoteka nzoto libanda baza bandumba et ezalaki na catégorie ebele ya bato oyo bazalaki wana comme étant bandumba ba prostituée bao nyonso baza na ba makangu kuna bayebisanga balobi copinage et pas Nzambe ezalaka petit chéri nangat, petit momi nanga, plus loin, parce que bengo cadavre embaumé. Bawa wana nyonso, bazalaki na kindumba. Alors qu'est-ce qui se passe na bandumba? Bawa baza bandumba et sengeli ba vivre punition avec kindumba. Kuna na yekola nini? Bademo ba yekolisa biso ke mabe tozo sala na mokili masumu. Et ça semence tozolona. Soki tokomi kuna foto bukango. Ko bukango ezani. Mabe osala ki na mokili faut continuer via ngo kuna. Mais kuna on continue ngo yo mo côté, ba demande ba osali swang. Tala bandumba. Ba misusu bakamu sanga. Yango seri rena akenda na caméra na lifelo. Te tokenda na caméra na lifelo te. Po ba misusu batuna rametuna na tokenda na caméra na lifelo te. Et ça image tant explication peut samaka ba oyo ba ebi go dessiner ba concevoir yango to ba dessiner yango donc ezate ke kuna to zakana ba caméra te makam to za ko expliquer ba ndero mususu ba so créer ba image. Alors bandumba bango yo na teni na bango mwasi maman ozalaki mwasi babalaki na mbongo mais à cause ya pantalon à cause de l'eau comme il faut pour nani ba petite lelo ba lekela yote tala ndenge ko nyopa ba demo kuna ba bande ko violer bango oza na mwasi oza na mobali ba violer bazo so kana ko violer te bazo beta ezalaki na ba serpent moko bazaki na banzube na nzoto na bango bazo kota na ba partie intime donc lokolo zo sangana na mobali. Bana mibali nyonso olulaki petite wana misu na yo bazotobola siko nini esala makuna soki batoboli liso etoboki baye na liso batoboli tango oyo ezotoboka oyo ezongi mobimba kuna ezalaka bongo ezate kendeti awe toboki etikika bongo kuna bongo te batoboli awe toboki baye awe toboki tango bazosisa awe zongi normal po bazonga lisusu banyokolaka yo munoko bande ko benga petite ona so talobi petite yakana comment na Janine Nathalie babota yo to basanza yo munoko wana kuna baza kopanza yango bapanza yango ezongi nango bapanza yango ezongi nango wana yo zonyo kwa makaka siko lokolo zalaki ndumba lisumu ya elenge osalaki na mokili juste à cause ya elamba à cause ya elamba à cause ya divorce on serait marié à cause ya dote pesamaki te à cause ya bamakangu bademo oyo tango batiki bino nzoto ezongi kaka na seconde moke bademo mosusu bazwi yo pokuna kopema ezalaka nango te baoyo bakozwa bino bakangi bino likolo bakangi bino na se bakangi bino na likolo bakangi bino na se oyo aza mwasi oyo aza mobali bademo bakozwa bafourche bazokotisa bino na bapartie intime ozomona na fourche bapanzi mwasi kibo mwasi na ye bapanzi mobali ki mobali na ye kokanisa teke ekotikala bongo epanzana eozonga mobimba bademo mususu isusu bazwi bino donc bazonyokola wana juste kaka mpo ozalaki ndumba e tala demo oyo azwi epe
azokotisa eza lisumu ya elengi esika bayokelaka elengi nde esika bazocontinue kosaliso elengi ya wana à cause ya jipe bazopekisa yo ekanga nzoto ozomona mosali ya nzambe azokosa yo azoloba mabe nzoka oyo azoloba na yo eza mpona intérêt na yo eza mpona sali ya ame na yo nayaki komona lisusu baoyo balongolaka bazembi ntango bazalaki na mokili banani balongolaki bazembi nayebisa bino naloba boboyi na bino basi nyonso bozwi batonga okanga obota bomeli bapilile naolobango bien lobi